L'MLC revient un peu aux sources, parce que vous savez que l'MLC est né ici même dans la province orientale. Et enfin, l'ex-province orientale, aujourd'hui c'est la province de la Turbo. Et la deuxième chose, c'est que la personne qui a le règne du parti, Madame Bazaïba, est originaire de cette province. Donc ça a une signification importante. C'est une première prise de contact pour elle. Je pense que la population de Kisangani, et surtout les mamans, parce que c'est la première femme à diriger un grand parti politique au Congo, dans toute l'histoire politique de ce pays, c'est la première fois qu'un parti aussi important que les MLC fait confiance à une femme. Donc je pense que les mamans, avec la vogue actuelle du principe du genre, vont apprécier, vont nous apporter leur appui. Quand je dis les mamans, autant dire toute la société, parce que une maman élève, les enfants élèvent toute une nation. Donc c'est une présentation de la sénatrice qui est aujourd'hui secrétaire générale du MLC, mais en même temps elle a un message à transmettre de la part du sénateur Jean-Pierre Bemba à la population de Kisangani, de la Tchopo, de l'Ituri, du Bas-Ouélé, du Haut-Ouélé.
Quel est le message, c'est la secrétaire générale qui, tout à l'heure, à la place de la poste, pourra le délivrer. Je vous remercie. Jean-Pierre Bemba Gombo.
monene Congo Mobimba. Lokola boyoki makambo ya ba découpage ya ba province. Ikoye alobi boye, bureau politique. Sangana, bope sa mission. Na secrétaire général na bino. Mama F. Bazaïba, Atambola Congo Mobimba. Jean-Pierre Bemba Gombo, viva! Viva! Jean-Pierre Bemba Gombo, viva! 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 Jean-Pierre Bemba, président! Merci Mingi, na pesinzambe, merci. Bokoki koyeba te esengo nini nazana mona kati ya motema. Po eleki bangula epele. Bikambo ya boye esalemi nanu lisusu te na Kisangani. Boye te. Tango tozouta na nzela aéroport koleka, nazoyoka bato bazobelela. Bozalaki wapi? Bokenda wapi? MSN viva! Viva! Ya liboso, na nimina pesa bino, merci velongonya. Aksanti sana, sana, sana. Napenda kwanza ni basalimu nyi bote. Chambo yenu, ba mama, ba baba na bandugu bote. Aleluya! Salamu alaikum! Oye sengote, okuta na naba ndekweza lake sengo mingi. Eza sengote, bongo tozali kotinda message na baoyo bazali partout, na esika na bango ya mimbongo, ata bazali na esika ya hôpital, to bazali na bandako, bazwi ba empêchement boye, bazwa message wana, directement na bino. Président national Jean-Pierre Bemba a tité l'ibino mbote ming. Mbote na ye alobi, na kobanda ya moli boso na bafouasende. Bafouasende bazali wapi? Bafouasende viva! Mbote ya mi baleke ina banalia, banalia bo balia ye. Bazali wapi? Banalia viva! Mote mususu etio liye kei wapi? Basoko! Bazali wapi? Basoko viva! Isangi bazali wapi? Mote mosusu ekei na Ubundu. Ubundu wazali wapi? Isambae! Ubundu viva! Mamisusu wazali wapi? Mabosa ni bango, na boi mbosa na bango, te ya uma wazali wapi? Na yoki mino mingongo minene boza ebele eh? Ya uma viva! Banduku tutaendelea maongezi na Lingala. Sijue kama unapenda tuanze na Lingala au na Swahili. Ala tutafanya vote, twende kuvote. Kiswahili Swahili. Ala boki tamagoko. Kiswahili Lingala. Parlementaire n'a pas suivi le loupéma. Alors, Toko Solo la Masolo n'a vité ni misage. Et Teni Aliboso et Sali Sango et à président national Jean-Pierre Bemba. Et Teni Ami Balé, Toko Loba, Tina Nini, Tobandi Awa, la province orientale
ex province orientale loto komi na chopo masolo na biso ya MSC eteni ya misa tutokoloba politiki ya mboka pona ye awa msala nanga ya politiki na zani depute molobeli ya bato na za komersante na koliko rivalize na ba komersante toyoka ni ya alo eteni ya liboso Jean-Pierre Bemba Gombo, le coup na l'obaki na pino, a besi mino mbote. Pe, basali ko filme a kolanda makambo yo nyons. Lelo, ne mona bino, mwana na bino, tata na bino, azo se retrouve na République Centrafricaine. Na makambo etali République Centrafricaine, azo se retrouve na se pays, ezali na likambo yo ye a sala kite. Na kosonge la yango na mokuse, na 2002, tozalaki na Bangui, na République Centrafricaine, président Patassé, Assiri Kotika Biso Akufa, azalaki un président démocratiquement élu en fonction. Ba attaqué et bitoumé mimi na mboka na ye. Bongo, ba sengaki, na niveau ya Union Africaine, pe na communauté ya ba pays ya Afrique centrale, et Bapé Sahel Isungi pour akende batobaya kosungaye bamengana baoyo baye kotia mobulu na mboka tango biso tozalaki na ba problème awa na 96 est ce gouvernement ya Kinshasa basengaki Isungi na bapeyi ya bapaya te tomonaki Zimbabwe tomonaki Namibie tomonaki Angola bachadien batondenge na ndenge bayaka awa eh? Tomoni ba Rwanda, ba Uganda, ba Burundi awa MSC viva! Boma boma! Kombo na ngai ezali IVPP Institut Vérité Polele Polele MSC viva! Tango na nivo ya Afrique centrale basengi makoki comme Jean-Pierre Bemba azalaki basé na Équateur tozali frontière directement na République Centrafricaine bakonzi ya ba République na niveau ya Afrique basengaki na ye kotinda bato pona kosunga ndeko azwami na problème ndenge moko soki tozala bandako na biso likambo ezali ba voisin bayaka kosunga makambo elekaki kuna mapinga ya MSC kendeki maboko pamba basui makoki basui basokoto basui programme ya etumba kuna na République Centrafricaine soki makambo ebimaki kuna bitumba ezalaki ya bozize oyo pe auti kolongwa na Patassé bango mibale kasi ntango mobulu ekoti kuna na niveau ya droit de l'homme na niveau ya Cour pénale internationale olie babenga ba oyo bawelanaki bango mibale nzumu mibale etutanaki me bakei kobenga mutu oyo atindaki bana mpona kosunga eske ntango tozali awa bazimbabwe basala makambo awa te barwanda na bauganda basala makambo awa te emesekiba sepei akangaki Kagame na Museveni po bango nde batindaki bato na bango abakangaki bango Jean-Pierre Bemba azali kuna na proces babengi proces politique eza likambo ya droit te balobi azali kuna po bamilitaire ya MLC basalaki mobulu na République Centrafricaine batambolaki na basi na makasi bayibaki biloko ya bato awa na Kisangani ba militaire étranger batamboli na basi na makasi te awa babomi bato te awa bayibi biloko ya bato te awa ese bakonzi na bango baza na Cour pénale internationale justice ya nzambe pe avec Dieu avec Dieu oyo nazotanga awa victime de guerre ville de Kisangani pendant 14 ans mbala liboso na monde entier pays mibale ebunda na mabele oyo ezali ya bango te eske ezalaka oyokisa o bakangi bato na Cour pénale internationale
elingi koloba likambo na likambo ezalaka na tango na yango. Lokuta oyo emataki na ascenseur ke bakangi Pemba, nayebisi bino ke lokuta wana ezosuka mikolo oyo mpo bajuge baluki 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 bamoni eloko emesefifa mbula ya sango yangoyo na mikanda ya nzambe bakoma mbula ya sango ya pasi periode yango ekoki ya buo tozozela mbula sango ya bisengo elingi koloba nanu tonyati te tokonyata emesefifa. Jean-Pierre Bemba azali santé malamu ti lelo procureur azozwa preuve ya ta moko te mpo na dossier na ye bajuge basi basambisi kote ya défense mpe tozambi sikoyo tozozela bakata makambo kosamba esilaki na décembre 2014. Statut de Rome elobi tokozwa sanza motoba mpo bokata likambo banda wana sanza motoba mpe esi eleki bazoluka ndenge ya kokata makambo bazokoka te kasi biso tolobi na nzambe mpo na nini tokolonga mpo tura liboso procureur akangaki Jean-Pierre Bemba alobi mpo babengi yango responsabilité pénale individuelle ye moko nde akendeki kosala mobulu kuna kasi bajuge batali balobi panda periode wana anyataki makolo na ye na république centrafrique te bayebisi procureur balola kofunda na yo ameki kobalola kofunda na ye apesa responsabilité mpo na mapinga na ye oyo bakendeki kuna soki basalaki mabe malamu bakanga responsable na bango nauti kolingolela bino ke likambo ya ndenge wana ekoki kosalema te mpo ye atindaki mapinga kasi baoyo bakangaki mapinga sur place bazali soki kokanga basengelaki kokanga baoyo babandaki bitumba kuna mpe na bandenge na ndenge ya mapinga ya babikolo ebele oyo ezalaki na république centrafricaine kino lelo lokola bazali na elembo te tozali na elikia na biso na yebisi bino nsima ya mikolo moke nga na ye awa lokola Jean Baptiste kofungola nzela na nsima na ngai ye moko emesefifa ya mibale mpo na nini nabandi na Kisangani nabandi na Kisangani bosengeli koyeba ms ezalaki kreye awa awa nde ms ebotamaki awa nde soki ezalaka lokola moto obotami soki obotami na Kisangani bakokata motoluna bakende kokunda ngo esika mosusu kaka mpasi mwana abotami nde bakundaka motolu na ye motolu ya ms ezali awa yango wana lokola boyoki ndeko secretaire national désiré mbosi wa mbosi alobi lokola mbala ya liboso na république na biso mama akamba parti politike ya monene na nivo ya likolo atako baprésidante ya parti bazali basekretare général bazali me reconnaissance e la première fois mwasi azwa responsabilité wana ezali te mpo azali mwasi kasi ezali par rapport na bacompétence na ye emesefifa na yango tobandi mosala na biso awa tokokoba démocratique du Congo mobimba mokolo na misato tokotiola tokende na ngele na bakoleka nzela esangi mpe basoko tokozonga tokozwa nzela ya buta tokozonga na Kisangani tokei Bunia tokotambola kuna nyonso Beni Budembo Goma Bukavu mpe Kindu mpo na etape ya liboso mpe tokokoba na babiteni mosusu ya province na bongo bosengeli koyeba ideologie ya MLC MLC ekelamaki mpo na nini MLC ekelamaki mpo epusa demokrasi esalema na kati ya mboka na biso demokrasi yango nde epesaka développement bozonga na nga malamu toyokani ye royaume ezelaka tii mokolo nzambe ya kobenga yo kasi na demokrasi na république te kokamba nyonso ezali na manda mbisi epolaka na mutu ti tokobanda na mutu
constitution na biso elobi président de la république soki baponi yo bakopona yo pona mbula mitano mibu mitano après bakoki kopona yo lisusu po continuer misala na yo na mbula mitano mosusu kasi soki ekoki 10 ans abuo ya FIFA toyokana molakesi ya solo alobaka makambo na baexemple na kati ya classe a dessine soki azoyebisa bana makambo ya mangolo to lilala bitabe makemba ifo a dessine mpo mwana asosola alors na politiki mpe totangaka mpo moto ayeba malamu tozali na elembo na kozwa nano oyo ya liboso te bonus ya kala tolobi demokrasie ezalaka pouvoir acquise na baelektio président de la république lelo azalaki elu na ndenge toyebi na 2006 manda na ye ya liboso ebandi 2006 kino 2011 aleki mpe lisusu déclaré gagnant président de la république na 2011 tisuka 2016 soko kalkule manda na ye ekosuka le 19 décembre 2016 abuo MSC viva elingi koloba te ke bato ya mouvement de libération du Congo tozali contre président de la république Joseph Kabila jamais ezali démocratie po ye moko na 2006 alapaki ndai devant constitution alapi ndai korespecte mobeko wana mpo yango nde ezokamba biso non seulement korespecte mais kotinda na bato barespecte je respecte et je vais faire respecter l'esprit et la lettre de la constitution lettre ya constitution yango wana esprit ya constitution elingi koloba avant manda na yo ekoma na suka ebongi bato oyo mibeko epesameli bango bokonzi basala maponami baprepare deja baelektio avant lokola constitutio elobi 90 jours avant ebongi deja seni commission nationale électorale indépendante bazwa décisio ya kokonvoke baelektio ya présidence bokotuna ngai bongo badepute provincio bamanda na bango mpe eleki boye te basénater manda na bango mpe eleki nakopesa bino réponse mibale badepute provincio na basénater manda na bango mpe ezali ya 5 ans constitution nde elobi à chaque fois bakobanda kovote badepute 5 ans na basénater kasi eloko nini epesi biso mbutu mbutu mons bandeko na biso ya majorité au pouvoir batie pression na parlement babongoli constitution constitution elobaki mokonzi ya ekolo ebongi lokola président de la république bapona ye mbala mibale babengi yango tetour mpo na nini tetour kongo na biso eza monene 2,345,000 km2 baoyo bato ya mayele balobi tokomi plus de 75,080,000 d'habitants mpo kamba mboka kongo yo ebongi omoi plus de la majorité ya bato bazala nsima ya programe na yo premier tour comme toza na démocratie bakandida baza na droit ya kozala ebele mais na deuxième tour ya baelektio ekotikala kaka bato mibale mpo tokabola na kati ya bato mibale nani oyo akolonga koleka moitié boyike ya bato plus de 50% nakanisi expérience wana tomonaki yango na 2006 bazalaki plus de 30 candidats et puis président Kabila na sénateur Jean-Pierre Bemba nde bazalaki les deux qualifié boye te ntango tokei na deuxième tour eleki ndenge elekaki bayebisaki biso président Kabila agagne plus de 50% boye te yango wana akambaki kobanda 2006
2010 na 2011 mais na 2011 kaka ye oyo alapa kinda ya ko faire respecter constitution ba tie pression ba bongoli constitution et pourtant MLC viva et pourtant premier tour ya élection présidentielle ezala ki vote elongo na kopona ba député nationaux. Deuxième tour de l'élection présidentielle, tu as dit en 2006 n'a pas député provinciaux. Quand on a le rôle du deuxième tour, on a proposé sur la député provinciale les alités. Il y a un moment de l'élection et la députée provinciaux et Tchelé Witi Lelo. Et ça a une responsabilité et il y a un moment encore. Quand Luca Kozo a proposé à Ming, kasi mokonzi yango epesi lelo pasi nalobi deuxième réponse na kopesa pasi nini epesi na mokonzi ndenge bino ozali awa ozali baboti bazali na kati bana klasi mpe bazali yo moboti mwana no atangi klasi ngula mobimba ayebi o bulletin bakomi 48% alongi to aeshue MLC viva aeshue. Mais nous sommes informés pour nous éviter, pour nous rappeler, nous sommes rappelés, le président Kabila, pour en 2011, qui nous a dit, nous sommes avec 48%. Come on.
Ça va